Bon, awa, toboy lukuta. Année de fabrication ya train yango 2020. Toboy lukuta. Bozoma nango, na pousa na muke po boya koloba ke ezaki na train te, o ezaki na train te yango. Na yo ko pousa na mwandam. Toboy lukuta. Hein? Année de fabrication à Babiloko 2020. Vitre nanu fongami te. Eza nanu bloqué. Bien sécurisé. Yango. Vitre nanu yango wana sécurisé makasi. Fati beton facility. Fati beton danger. Eza commenté te. Maman Nicole ngayo. Eza commenté te ngamoko na yoko mona fati beton biloko eza na gar. Botika koloba ke no. Biloko wana eza na fuite du sud ya kité te. Eza masolo ya fati beton. Eza masolo ya fati beton na Fabien Mutombe na papa Kiungu awa na SNCC. Donc masolo eza très bien. Beton beton. Oyoki. Vatiri ya kala yango wana. Nde bakito zangu. Oba vatiri ya kala yango wana ya kabila. Vatiri ya kabila yango wana. Baya foto wana. Aya wana nde vatiri ya kabila. Oya. Ya SNCC. Oya salaki 18 ans. SNCC. Oya 18 ans. Oya bino 18 ans. Yango wana. Bino wana oboe. Ya bino yango wana. Sigo ya biso. Yango yo. Sachie. Tala. Bomo na plastiko. Biloko nyo seza tout neuf. Tala. Tala biloko. Bozo mwana makambo. Tout neuf. Tout neuf. Et ça te que non, ben y'en a biloko kalate, tout neuf. Hein, maman Nicole. Yebise ba yom to boya ki fait. O boya ki peke non, bokata masolo ana, soki makamweza solo ndepo pa no postuler ba video na nini na fati beton. Y'en a eko confirmer bino ke yango. Merci.